mingi esalaka bino, eza émission na bino oyo elakisaka bino toujours makambo nyonso ezoleka na kati ya mboka na biso RDC, ezalaki makambo ya bamusicien, eza makambo ya bapolicier, nyonso bango na kati ya émission na bino. Ebongo lelo tokitaki awa na kati ya Bandal, nde tobalobaka toujours Bandal c'est Paris. Toza awa na kati ya Bandal malgré que lelo eza ville morte. Ezalaka mais mwa circulation eza nango, tozomona yango, bamituka ezoleka, bamituka moko moko, batransport eza nango, mais eza régulièrement te ndenge ezalaka liboso. Papa, nayebi te, awa toza na ndeko na biso moko. Bonjour bandeko ya Congo Vérité, poyepoye baolanda balingi bakombo eza medi te nini. Lelo balobi ville morte, est ce que awa mpe na kati ya Bandal mwa circulation ezali te? Désordre mwa ndeka yebi te. Banda tolamuka vraiment kaka boye, makambo na pene eza mingi mpena te, moko moko moko, mais babitumba mpena bamasasi no toki te. Mais toyebi te bakomi mosusu so ezaka nde biso toza boye, bato babimi te, babar esali te. Sikoyo mpona makambo ya cercle, ndenge ezosala population boye, yo etake jeune, olobi nini eza mpona gouvernement? Mpona gouvernement wana, mingi baloba te, bazwaka solution na bango moko, bayeba ndenge kobongisa makambo na bango mpona biso mpe toyebaka kosorganiser bien. Jeune biso bango batieli olenge génération na biso mpe mo te eza futi, donc epesi bango bacouragement, bayeba na ndenge kobongisa. Vraiment merci, merci na ngai. Napesi kongata kuna epa papa na ngai mécanicien, ndenge azobongisa motuka na ye, tocomprendre te lelo yao baville morte etali ye te. Awa toza na papa na biso mécanicien, azobongisa mosala na ye. Mosika soki wapi? Eza na makambo te ke o circulation nini, eza juste kaka mpona mwa ya kotuna kaka mwa question nde nini lelo baville morte mosala na yo. Kimi ezali mpona kosala nango mosala. Désordre eza nango te? Désordre eza te. Kombo nani? Junior. Mpona bato ya solution, olobeli bango nini nde bato na batia biso na banini? Moni etalinga te, nga naosalaka. Mosala mboka eza bien te, etali nango. Nga osalaka mosala na yango. Vraiment merci, merci beaucoup, merci. Nayebi te awa soki tokatisa na mwa ngambu na kozwa mwa bato moko moko, totuna bango. Toyebi te géri, est ce que tokoki kokatisa na mwa ngambu kuna, totuna bato? Parce que tokomona bato na kuna baza na bango bien, bazosolola, baza na bango bien. Donc désordre eza nango te. Ville morte, oui, ville morte ezali, mais désordre eza nango te. Mwa bamituka moko moko ezoleka, mwa bato awewa, mwa banini yaiki, tozolanda makambo oyo. Nayebi toza na kati ya ndeko na biso mobali. Pardon, s'il te plaît. Non, donc problème eza te. Bazotambola na bango, donc soki baza na mposa bayeka biso wapi, na kati ya mboka na biso ezoyeba te. Bazoka basala biso nini? Basala eloko mbala moko kosunga congolais. Congolais aza na kimia te. Biso topesa bino bavote, bosunga bino, bokende liboso, bolobelaka biso. Mais pourquoi bozokoma kuna? Nazo comprendre te makambo oyo. Papa na biso, eza Examine Otambola no bien, circulation eza nango kaka ndenge ezalaka mpe eza kuna? Bon, circulation ndenge ezalaka liboso na ndenge eza lelo, mwa changement ezali, parce que tala yo moko, otalaka na Prince, mituka bongo ya moko par rapport nzela oyo ezalaka mwa circulation apart. Mpona bato bazotiaka biso, parce que biso na baye soko nde bazotiaka biso baville morte, ville morte boye mpenza. Bon, nga te mwa droit moko boye esengi biso tozwa moni to bango fo batala peuple ndenge koobimi ata loyo obimi mais ozozwa eloko oyo oyo osalisa yo te mo teke ezopesa bien te oleki obimaka chaque fois otorturaka corps mais ozozwa eloko oyo ozozwa mpena oyo oza nango mposa to ozozwa yango te yango wana tomokende mpo na lelo tofanda nanu mpo bango mpe bakozana te biso mpe peuple bango baozala bango ebele biso ata mwa moke wana asalaka babakisa esala bien. Merci beaucoup. Bonjour. Jerry, hein, Jerry compétent, olobaki bapapa baza na kanda, bato motu nyonso na kati ya mboka na biso RDC aza na kanda parce que mboka ezovivre tellement na kati ya pasi, ezalaka te makambo gouvernement na biso ezosala, tozonyokwama, mais bango bakosepeleke, bango bazosepela, bazofwama na basi na bango, na bana na bango, na bafamille na bango, mais biso tozonyokwama. Nayebi te baza na mposa basala nini. Soki moyen eza, boteka mboka yango, boteka mboka yango, bopesa biso mpe bapart na biso, kasi to biso tolongo, totikela bino, tosala nini? Tozokoka te tozwa solution likolo ya mboka oyo. Namoni mama awa azoteka, azobalola soki baza cuisse, cuisse de poulet. Mama azoteka, azobalola cuisse na ye. Mama na biso, mama, ndeni yo fili moti oyo ozoteka, est-ce bato mpenza kosomba koya kolia biloko bakozala? Baza ebele, yango te kuna sisi obete moto ezalaka calme. Mokili eza yango te, ozotekaka ndenge otekaka bien? Nazoteka eloko teleki so makasi koleka. Siko mpona bacastricteur, oyebisi bango nini? Batika biso na baville morte oyo mpe basala nini mpona mboka? Babongisa biso makambo tolinga yango te, tonga tobimi po papa ya libanda na bandako. Vraiment, merci, merci, merci beaucoup. Namoni tantine na biso, pardon, s'il te plaît, mwa liloba moke kaka. Namoni kuna basala nzela kolia naloba. Mama na biso, bonjour, boni balandi ya Congo Vérité Poyeboye bayi bayeba lelo journal lelo, omoni yango ndenge nini? Eza kaka ndenge journée nyonso ezalaka oke ndenge? Journée lelo malili nde nabimi, nauti ndako ntina ye boye, transport ya mpasi ya bamoko moko, embouteillage eza te. Jusque là naoyeba te so eza nini, mais naokoki babi ville morte. Ville morte par rapport ya toki obimata boye, par rapport ya mboka na biso, bakonzi ya mboka na biso bazolinga kosunga peuple congolais te. Na biso opposition na bango lelo eza ville morte. Il faut CENCO ezwa décision na bango, ebimisa na biso premier ministre. Jusque là premier ministre aza te. So yo moni ndenge nini na makambo oyo CENCO ezosala? Balingi biso bacongolais te. Talaka babomi neti journée boye, lokola biso bato babongisa makambo mpo biso mpe tozala bien, basala vraiment quelque chose rapidement po tosala. Balingi biso vraiment ya so, balingi peuple congolais. Kolanda Congo Vérité. Soki ekweyaka na matoi na bino, soki ekweyaka oyaki mpona kotika bino te na kati ya mboka bino, kokwamaka kaka na bino, biso tonyokwamaka likolo na bino. Bobongisa, bobongisa, ezala opposition, ezala majorité, bobongisa, bobongisa. Bozonyokola biso, bozotorturer biso mpona nini? Tosali bino nini? Tosala mabe ndenge tovotaka bino? Tosala mabe ndenge tovotaka bino? Topesi biso, topesi bino bavoix na biso, lelo bokomi kuna, bokomi konyokola biso mpona nini? En tout cas bozwa solution, bozwa solution. Pardon, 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 bozwa solution. Tolembi, tolembi. Papa, pardon, tototuna mwa liloba moke. Merci te mwana veya. Bien, journée eza ville morte, emonani ke non, liloba ya changement ekokisami. Donc ça explique que toza na posa changement na l'esprit ya accord ya le 31 décembre. Soki barespecte accord, soki barespecte te, alors c'est le mieux tozala boye po à la prochaine fois epesaka. Oui, c'est tout à fait normal. Eloko nini oyo esilaka te? Likambo nini oyo jusqu'à chef alors nga naza d'accord. Vraiment, merci papa Roger. Napesika na bacongolais nyonso oyo bazo respecte accord. Vraiment, merci beaucoup papa Roger. Bye bye papa Roger na pembeni. Jerry, ozoyoka ndenge peuple congolais azoreagir. Peuple congolais akomeleki akomeleki Omona ata wana te parce que lelo tokomi na mama Brigitte, bango ebele sikoyo ezali DG na biso, bango ebele sikoyo ezali na kati ya Canada oyo botelaka mpona biso na kati ya mboka ya biso ya RDC. Tozokoka te, tozonyokwama. Bana Londres balobi shop eza kaka moko epai ya Congo Shop, ya Congo Shop Village, epai ya de Londres mia. Okenda wana mingi esalaka bien, mais bosambelaka mpe mpona biso na kati ya mboka na biso ya RDC, tozonyokwama. Atuka, tomonani na bino na prochaine.